Ah, likambo na pouvoir, bakomi kowelela kiti ya bokonzi, nzoka kiti ya bokonzi ezalaka na moto. Mais bandeko, masolo awa toyebi, esengeli te toaluka solution mpo na mikolo ezokoka, mpo na sacrifice ya mai. Yaka nanu. Papa, boni yo? Malamu. S'il te plaît, bon, nalingi osangisa baninga oyo ya makasi, oyo bakemba bapomba. Naza na likambo moko nalingi bino bosalela ngai. Eza nini yango boye, mazi? Bon, nalingi bino na baninga na yo boya na ndako na ngai dans 3 jours, tongo tongo, boya mpenza tongo. Naza na posa na bino. Exactement likambo yango ndenge nini ozobengela biso, ngai na baninga, eza nini idika? Bon, nalingi bosunga ngai, bokanga mwana ngai mobali basinga, bomema ye na ebale ya Ioji. Mwana yo osinaka, tokende na ye na ebale ya Ioji, mazi. Oh, mais nakofuta bino mbongo ti, mbongo nyonso bokoloba, naza prêt. Boya kaka, nakofuta bino. Pardon mazi, pardon, naza intéressé te na kopo oyo, pardon. Nini yango? Nalobi nakosala te opération oyo. Tala, naza nanu na vie na nga molai, naboyi nasala eloko ya boye, na risquer makambo mosusu. Pardon, kende mpa moto mosusu, ngai te. Edika, yaka, yaka. Mais oke wapi? Yaka te, yaka toyokana, yaka toyokana. Azobanga mikolo bakataki na la déesse ya ebale ekoka, akomi kotinda bato sikoyo na makasi bakanga singa. Osina kakanga masinga. Ei, voilà tata, basolution nyonso ezolukama ya mbango-mbango. Bamakambo boye so ezalaki eluka nde mbala moko aye asali kope, akangi esinga, toleki. Mais babino bamakasi ya kopal, bamakasi ya nzala oyo, mwa kopa mokie boye bozobukana. Ei, mikolo ya kotanga, bato babangaka mpenza badéesse ya mai, bazali babangaka mpe oyo ekoya. Nzoka mwana oyo azwa ye na bacondition, condition esengeli ezala sacrifice oyo akopesa, azongisa mwana na ebale après 28 ans. Mikolo ekoki, akomi mal à l'aise, apeti kutu na ndako aliaka susu te. Mais makambo mpe mwa expliquer bato nyonso eza te, po soki obandi kaka koloba, bakokamwa. Tata oyo ti ovanda na mwana, biso nyonso toyebaka te. Ah, mobali na ngai, siko ndenge nini vraiment olingi obiboma boye ko? Likambo yango mpe nayebi te, eza nini? Alongwa, longwa, longwa na miso na ngai, longwa. Soko longwe awa te, tala, nakozwa nzete oyo, nakomamola na motu. Ah chéri, mabeni nasali, tobanda koswana boye na likambo nini? Ozaka wana na bilongo awa, na bilongo awa, makambo alingi te secret eyebana. Mais ye moko azokufa na kati na ye, azokufaka mpo na koluka solution ya kopesa déesse ya ebale. Tala mabota, bato baluka na nzela nsima ndako, ekosuka wapi? A ye na ye kaka. Voilà, mokonzi oyo kuta azanga problème, azanga rancune na polémique, yasolaka ne bien milango ane kaka. Sans kwiti akobika te, akovivre te. Voilà, totala le chef oyo balobi igwe ya population. Mwana mwasi aza koya. Ah, mbote na yo mokonzi. Merci, mbote na yo. Nazoya nde na palais royal kotala yo. Oya kotala ngai na likambo nini? Namoni mabe moko, attaque eza koya epai na yo. Ngai nazali liso ya banzambe, moko te akoki kosala nga mabe. Mais nayebi nganga akoki kose traiter ye moko te, nganga alukaka mpe moto asoigner ye. Bon, nani kasi alingi abundisa ngai? Nani yango wana? Aza mwasi oyo alingi arégner na mboka. Ah, ozoloba nani? Ye mwasi, mwasi nini alingi arégner na mboka? Ezali la déesse ya mboka ya ebale ya Iwoji. Mokonzi, kolinga te makambo azoluka ekoma baattaque oyo ekobebisa yo. Après tout, banda kotambola na prudence, sala keba mikolo oyo, kolinga te. Distraction ekosa yo, baattaquer yo. Barévélation nzoka eza mpe likabo ya mwana mwasi oyo. Aa, ayoki to ayoki te, mpo milango alere moko ekangaki matoi. Maloba ngo oliebikisa ye, abeti yango mpe kara. Mpo na nini? Azalaki na sa kwiti. Donc kwiti na balere moko mpe eboma mpe makambo ebele, mpo makambo ya bien oyoki molekisi, mpo kwiti nano esili te. Tala garde oyo ya ngai, molangi esila te, kisangala esila te, ekauka te, yangaka kope na ngai yango wana. Hey! Oyebi ke tata oyo azozelaka makambo yango ebebele ya kotelema, ayebi kanda ya banzambe ya mai nyonso azoluka ezosimba te, basolution nyonso eza kaka pasi. E mbalo azwi mpo namoni aseki, nayebi nini nakosala sikoyo. Oh, nazwi, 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 nazwi. Ah, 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 nayebi, nazwi. Alobi te, me azwi kaka. Totika kaka asala kaka ndenge alingi. Tala mokolo yango, mama mpe aza kosala manioko na ye. Mama, mama, mbote mama na mwana yaye. Mwana, yaka nanu awa, vanda wana. Mwana na ngai, sikoyo ozokanisa nini na makambo oyo papa na yo mpenza aza déranger na yango? Ah, mafu eloko papa azokanisa to eloko azomona. Ngai nsi nazwi décision, eloko ekochanger eza te. Naza na confusion. Ah mama, confusion nini? Souci ya nini? Ngai nakende na ebale wana? Jamais nakokende te. Oyebi ke okukwe ayaki awa, akebisi nga ke na permettre yo te opusana na ebale wana. Eloko nini amonaki? Nani ayebi? Oyo ayebi amoni ti nini yango? Mwana na ngai, soki nalobeli yo ke makambo nyonso oyo ezangisi nga bapongi, nazokosa. Eza ekulusu na nga. Mama, tika namema ekulusu na ngai. Souci ya nini? Tala, comprendre nga ko, mwana ngai. Ah, mama mpe atie basoucis. E banzambe bayebi ka nini yango ekokwela biso awa. E bato bazoya koyebisa bango déjà okukwe mwana mwasi ya moke alekaki awa, akebisi mama: tika mwana na yo kutu akóma na ebale te. E, moto ya bamystike yeyo, keba, moto ya banguya. Moto moko te aza premier kota na palais royal. Ozoleka, okende wapi? Keba na moto ya banguya, nayebi ye. Transformation, bongoli bango bandeke. E iko amoni démonstration, asentir ke banguya na ye eza pamba. Telema wana. Nani atiaki ovanda na trône wana? Ngai? Okanisi na ye awa mpo na kobetela masolo pamba pamba? Pesa réponse. Okokwa banzambe batianga na trône, pesa ngai elembo ya bokonzi. Pesa. Babotoli motu bokonzi na pete, azokoka kosimba elembo ya bokonzi te. Nzoka kizengi to milango aponama, bapesa ye, aboyi kozwa te, me akoki te kozwa. Oguluma akoki te, azosimba me azokoma te. Nzoka banzamba mabele nde bango bakataka likambo ya bokonzi. Keba, ekomi bitumba ya milimo. Ah, tala nzete ezokende, ezotambola, ezotambola. Suspense. E ezokamba ye. Ah, tozokomprendre te. Seke banzamba mabele bayokani na mwana mwasi oyo azolanda kaka kiti ya bokonzi. Na nsima etikali polele, mpo moko azalaki wana kimi mbangu. Soki lelo akoki kolakisa nguya na ye, nguya ekosala te. Non, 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 non. Tala ndeko aleki, amemi, apepi, apepi, amemi yango. Ye mpe alimwe, disparu. Ah, onoti amoni oyo ye ya minene azangi na pouvoir mokolo yango. Nasali ngai eloko te, pardon, botika ngai, ngai te, nasali ngai eloko te. Nganga abima na nsima na ye. Esengelaki te o néglige maloba ya mwana mwasi wana. Pardon, limbisa nga, na négligeaki ye, pardon. Fongola maboko na yo. Embalo azoyoka milango esili. Tala ndenge kuta esilaka. Nzoka elembo ya bokonzi na maboko na ye. Sikoyo zonga, kokisa mission na yo, kasi kotika te milangwa ebebisa mission na yo. Sikoyo nde nini ozongiseli ngai nzete ya bokonzi? Ye mwana mwasi oyo aza na nguya te. Ah, sikoyo mission yango bapesa moto mosusu ko. Ngai nalingi na nga te, ya boma nga ono tie. Destin na yo eza na elembo oyo ya bokonzi. Ah, ngai ye nazobanga na ngai, pardon, nazobanga makambo oyo. Bazambe bakoki kosala erreur te. Disparu. Nzoka moto ya milangwa ye nde mpenza elombe gangi ya filme. Amiyebaka te, bapona ye ayebi te, bapesi ye mission azondima kaka te. Ah, yoka, papa, nazo comprendre kaka te raison ya esengo na yo mpenza eza nini, mpo nazotala mbala suka awa na lopango, ngai na mama tozalaki benemi. Ekomi nini yango? Mais lelo sikoyo confusion ekoteli biso. Naza kaka na souci nayeba o, eh? Est ce que eza likambo ozobombela nga? Non, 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 eza yango likambo te. Ngai nazwa yo okanga ngai te. Nalobi boye, eza kaka que naza tellement rempli, tata ya ndako, naza na mwasi na mwana na ngai babandi komela. Papa, est ce que toza na mokonzi ya sika te na mboka? Mpo sango ya kitoko kaka biso tozala na mboka yango wana te. Banzambe bazotala likambo wana. Ei, mela mwana ngai. Papa, sikoyo esengo ya nini? Soki olobi te wana, totiki yo, ngai na mama tokei. Mama, mwana ngai, okokende susu te na ebale ya Iwoji. Ei, sengo, esengo. Vérité eza que nazalaki mpe na posa okende te. Nayebi ozali no na posa okende te. Ah. La déesse ya ebale ya Iwoji ase décidé alongola, abosana makambo oyo nyonso akataki mpo na biso. Sikoyo toza libéré na lien na ye, na boloko na ye tobimi, toza so kuna te. Papa alobi boye, abandi komela. Sûrement makambo yango eza ya solo. Mais omoni ndenge nini? Est ce que eza ya solo? Oh. Namoni eza étrange na batango boye. Vraiment papa, naloba boye, yango wana mpe naye kotuna yo. C'est parce que naso na confiance ya papa te. O naondimela ye te. Nga mpe nayebi te soki nakanisa nini, soki eza ya solo ou soit ezaka mayele mpo akanga yo mpe asala oyo alingi. Nazo comprendre ye te. Lobi eza anniversaire na ngai. Ah te, moto apesaka conseil ya bien. Pardon, tala bébé, napesi yo conseil, zalaka prudent, zala prudent. Eza nango clair, Agbamugu ye nde aza déesse ya ebale ya Uwoji. Aza nde na posa na yo mpo akokisa ba mission na ye. Prière na nga ezalaki bazambe bapesa makasi okoka kosede te na oyo bango bazoluka mpo na yo. Naomeka na ndenge nyonso. Nayebi na olinga mpe te ba utiliser nga pour rien. Mais sikoyo na ntango oyo, mpo na nini oza na katikati entre bakufi na bato ya bomoi? Ozosala nini na katikati wana? Eza destinée na ngai, eza na maboko ya Nzambe oyo akela mokili. Ah, lobi anniversaire ya mwana mobali oyo abandi komituna nini ekosalema. Bato mpe bamonaka mpe baza na banguya bazali okukwe. Pardon, lobaka ate eloko moko ko. Pardon, tozo comprendre te qu'est-ce qui se passe. Lobela biso ate eloko nyonso kaka. Pardon, tokitisa te motema. Kita na se. Olobi nini? Nakita na se? Kita na se. Banzete nzinganzinga na biso ezali, ezalaka mpe na matoi. Ei, yoka ba révélation. Ah, biso tokoyoka te o mawa na biso. Alobi kaka moke, mbala moko moto apelisi miso. Nakanisi likambo yango ezalaki ya pete, nzoka ya somo. Matoi mosusu eyoka yango te. Suka kaka wana, asuka wana, me abangi somo. Bandeko, mwana moke abangisi mokolo. Alobi nini mpa na yo? E, yo mpe balobi bien kaka ye moko ayoka kaka mpe abomba. Nakoki te komona au-delà ya eloko wana. Nasuki wana. Eloko ya moni yango ye alobi, me alobi boye, moto atikali kaka baba. Auti oloba nini? O répondre ngai nanu. Kwalo ayebisi yo nini? Yango mwana mwasi oyo okobuka bikilakila. Asi alobi ke matoi mosusu oyoka te, babeti ye fimbu. E, bandeko, mokonzi yeyo te abetami fimbu ndenge nini? Abandi kokima mbango, azolela. E, me nazo comprendre te, bafimbu euti na nani? Banzamba mabele babaluki na bango. Abandi kolela. Malembe, malembe, pardon, nasali mabe te, pardon, malembe o oh. Ngai te, pardon, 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 natiki bokonzi yango, kasi natika na ngai, kasi natika na ngai. Abandi kobanga kiti ya bokonzi to nini? Ameli bapema, garde ata moko aza te. Azongi kiti na kiti ya bokonzi. Ah, tala, nasi décidé, tala, nazwaki décision ke nakovivre, nakovanda na trône, me nakovanda libela te. Bino bato ya mboka oyo, boluka igwe na bino. Tala, bopona mbangu. Pardon, ngai naboyi na ngai liwa ya mbalakata o. Bakomi kokima kiti ya bokonzi kaka boye. Voilà, totala awele aye na esengo mpenza. Bakoto oyo tocomprendre déjà esengo ya mwana mwasi oyo. Bébé, mon cœur, osina e akati na nzela. Ye mpe ayoki ka mongongo abimi. Happy birthday, my love. Joyeux anniversaire, mon cœur, joyeux anniversaire. I brought this. Bon, namemeli yo eloko oyo. A, bandeko, bilembo ya bolingo aza na mingi te, na moke wana apesi kaka. Ya solo, bolingo yango ezalaka, eza mpe kotikala. Ah, Love it. Nasepeli nango mpenza. I wanted to be the first person. Nalingaki nazala moto ya liboso naloba mpenza joyeux anniversaire. Happy I am. Nasepeli lokola na ye mpe moto ya liboso. So is that why Ah, yango na vraiment lonely road by this oye yo moko vraiment tongotongo boye na nzela ya makama boye. Any risk for you. Nandimi na nga barisques nyonso mpo na yo. Ah, keep making me proud. Ça va, namona kaka kobetaka tolo mpo na ngai. Ngai mpe naza na fierté ya kolinga yo. Hey, heureusement eza na mboka anniversaire na bana ville moko sentir. I love you too. Akomemelo mpenza biloko ya sika, batiombo oyo How is ekomi kotekama na bamarché na badollar. They were still sleeping when I left them. Ndeni na ndako baza bango bien, baza ya kolala. Ntina bimaki wana, natika bango ya kolala. Bon, namoni nake na nga, zalaki etiko kasi ko kende na kolala ko na dérange mpe yo ti. Voilà cadeau ya liboso, cadeau ya tongotongo. Voilà, bayebi kolinga, bayebi kosala mpe bagestes, batiaka bolingo na misala. Atikali kaka ben na sourire. Mokolo ebandi malamu. Mokolo ya anniversaire, bandeko, nazomona ndeti mpo tokoyeba vérité lelo. O tata ke na nzela bilanga, amemilaki sangala ya nini, ya mai to ya masanga. Akende boye, abandi kobangabanga, akoti na kati ya bilanga. Oyo nini azosala o? Po tata aza na baniongo ebele, aza na baniongo ya ba ds ya mai, aza na baniongo ya bambeka. Asali nini? Ake koempoisonner masanga. Oyo nini, bandeko? Batindi ye na nani? Oyo eza likama mpo na nani? Ye moko ayeba esika atelemi. Azotalaka mpe gauche, droite, mpo soki omoni kaka. There are so many. Moto aza wana. To kill a rat. Amoni boye na sambwe. Osinaka, mwana ngai, yeba koboma mpuku eza na bandenge ebele. Mokolo esengo, bato nyonso basepeli, bameli, balie. Ah, na banda kokanisa namona mama na yo na okukwe lelo, baye te. Bon, nayebi ke balingaki baye na bango, mais okukwe azomona nzoto malamu te. Baza na fête ya elongi nini, ya elongi anniversaire. Bato nyonso baye kosepela mpo na mwana mobali akokisi 28 ans. Keba na âge oyo banzambe badéesse ya mai bakataki mikolo mpe ya kotanga ekoki. Lelo eza lelo. Go and get it by himself. No, he's not here. Easy, take it easy. Malembe ko, moninga. Ozokamwa nini? Bato nyonso obengisaki baye, eza honneur na yo. Zela moto na moto aya na ntango na ye. Bon, bato misusu bazoya te, yango nazokamwa, nazobangabanga. Mama ebosi kolambi ata nyama ya zamba te. Vraiment, balingi basala feti, balingi basepela. Nzoka na bamboka mpe anniversaire ezalaka feti. Aye tata na ndako azangaki. Bana na nga, bolimbisa, ezwi nga mwa ntango mpo nasala masanga mbila. Nayebi ke naye na masanga ebele oyo motu nyonso akomela. Oyo kobanga te, oyo eza mpo na moto azocélébrer anniversaire. Cadeau na nga anniversaire ezali bino boye maboko pamba. Nzoka toyebi bikilakila auti kosala na nzela ya bilanga. Mwana aza wapi? Nazotuna ti osinakaki wapi? Ake na nsima azosuba. Ah, nakende na koyebisa ye. Moto moko amemi cadeau ya masanga na Kisangala. Moto moko akosepela, moto moko akosepela. Masepela na mesure, azala mpe prudent. Ah, mama ke na nsima ndako atali. Osinaka wapi ye? Osinaka awele mpe azokamwa. Osinaka, bango mibale baluki ye, aza te, disparu. Ake nzela nini? Bandeko babandi kotambola, baluka ye, alors que tata asabongisi motambu ya masanga mbila. Masanga bato ya feti elangwisaka liboso. Mbala moko babandi koluka moto babombeli masanga. Wapi ye? Na fête epanzani mpo bato nyonso bakomi koluka Osinaka, bakomi koluka ye, babosani ke lelo fallait balia, bamela. Osinaka, mais yango vraiment tokokata fête kaka likolo ya moto oyo toye mpo na ye. Olie tosepela, fête ekatani. Ata bino moko vraiment. Wapi ye? Azomonana kaka te. Osinaka, voilà. Ntango likama eza liboso, moto abungi parce que sûrement ayebi te, mais bazobatela ye quelque part. Osinaka, Osinaka, bazobelela, bazobelela, ata réponse te. Wapi Osinaka? Disparu. Bato bayaki na elengi ya feti, bakomi kotambola, ekomi recherche, bakomi kolukaluka. Wapi ye? Aza kaka te. Ebongo feti bokosukisa yango ndenge nini? Mokolo ya anniversaire, alors que fallait basepela, bango nyonso bapalangani. E. Ekosuka wapi? Ekomi intervention. Eloko nini e intervenir mpo Osinaka abunga kaka ntango tata abongisi masanga mbila? Moto abongisi feti mosusu, ye mpe abongisaki motambo, tata mpe ayebaki prise na ye. Natali, natali, naluki, nafuye, natali, namoni ye kaka te vraiment. Na nzela mwana mwasi azoleka, papa aza komituna. Papa, mbote na yo. Mbote, yaka, yaka, yaka nani. Est-ce que omoni mwana nga mobali lelo ata na nzela boye? Mwana na yo Osinaka? Namoni na ngai ye te, esali batango namoni ye te. Ei, abandi kotunatuna: est-ce que likambo ezali, papa? Nakobanda wapi? Nakobanda wapi? Nzambe o azali motambo ekanga nyama, nyama monani te, motambo ekolala polele. Eloko nini tata alobi te? Raison azolukela Osinaka, akoloba mpe jamais. Mwana mwasi atuni, amituni mpo na nini boye. Ye moko ake komikaba, aye alobi boye: "Oh, la déesse ya ebale ya Iwoji, na ye nga moko namipesa liboso akanda na yo parce que nazalaki incapable mpo nakokisa responsabilité na ngai na ba accord tosalaki awa na ye. Salaka oyo olingi, sala posa na yo." Abimeli ye liboso: "Yo oza tellement faible, bolembu ebomi yo. Na kati na mwana na yo namoni eloko oyo namonaka kati na yo kala eleki bambula. Yo nde naponaki ozala mobali na ngai, bongo nalingaki nazala kaka jeune mpe nazala kitoko, mais likolo ya bolembu na yo o décevoir ngai. Banda kaka moko ya liboso okendaka koluka bolingo ya mwasi na yo kuna na kati ya zamba, nazwaki kanda, napesaki yo etumbu, nakangaki yo mabota. À partir ya wana, mais na motema ya bolingo mpe ya mawa, napesaki yo chance ya mibale. Naye ko comprendre que eza na banzambe mosusu bazolinga bapesa mabota na mwasi na yo, mais mwasi na yo abotaka te mpo ngai nde nakangai mabota. Alors na utilisaka nde nganga moko mpo azongisa epa na ngai, azongisi esika ye akendaka. Yebisanga nanu makambo nini olobi mpo na mwasi na ngai. Nalingi ye tellement mingi, nalingi mpe te nabala mwasi mosusu. Alors oza na choix moko etikali mpo na yo. Naza sûr te okondima ba conséquence na yango. Naza na nga prêt nasala nyonso kaka mpo nazwa mwana, tant que eloko na kosala ekobebisa yango mpe bolingo ya nga na mwasi te. Oza sûr?" "Naza sûr, papa, naza sûr, nasala yango ata sikoyo." "Esengeli okende komona déesse ya ebale ya Iwoji, eh? Wana eza nde bisika ya eyano, solution ya eloko ozoluka." Abanda koluka mabota kala, bazongisaka nzoka kote oyo. Donc olingi oloba nini? Eza likambo ya ngai na mwana na nga. Mpo na nini mwana na yo mobali nde aza candidat malamu mpo ngai nazala transformé? Napesaki yo chance, mosalaki yango te. Alors yo nde motu, donc yo mpenza te motu ozalaka wana, moto opesanga mwana. Koma osti o trahir nga mbala mibale, mpo na nini? Te, nga jamais na trahir yo. Eza kaka kino mwana nga bungi, alors nayebi na ngai te esika azali mpo namona ye. Napesi yo mokolo ya lelo mobimba, sala nyonso ozongiselanga mwana yo, sinon kanda na ngai koya likolo na yo. Ah bon? Oyoki ba condition? Nzoka mama mobange oyo aza na ba puissance, mais akokaka jamais kozonga jeune fille na elongi ya kitoko. Esengeli mwana mobali moko asala choix ya kondima kozala mobali na ye, bongo akozonga na kitoko ya bolenge. Aa, tata oyo ayebi te mokolo yango ekosilela ye ndenge nini, mpo balobi azonga na mwana mobali. Ntina bandi kolukaluka, namoni ye kaka te. Sikoyo nasali nini? Nasala nini sikoyo? Namiboma? Tala, Osinaka, ata oza wapi lelo, nakomona yo. Batama na yo, kasi lelo eza suka. Lelo nga na yo tokosuka na ebale ya Iwoji. Naza kuna choix te, lelo kutu ekobika te. Voilà, soki déesse moko ya mai aponaka ye azala mobali na ye, lokola nyonso akokaka kosala te, abukaka bacondition. Déesse azongi, azwa sikoyo mwana na ya mobali. Osinaka makambo nyonso, eske ayebi yango kutu? Wee pụtasị ya na pụta. I told you we won't go to Iwoji. Eh? Tata alembi koluka, alobi: tala yo moko ozomona yo moko la déesse ya mai, nazotambola, nazoluka, nazozwa ye te. O ngai te. O tala mawa, mwasi na ndako mal à l'aise, ayebi te oyo ekokomelaka mwana na ye ya mobali. Fête ese ekatanaki, babosani kutu masolo ya baanniversaire. Ake wapi, bandeko? Ah, mobali na ngai! Where are you coming from? Mais sikoyo yo uti wapi? Ah, na bandeko kolukaluka mwana ngai. Ah, naluki ye. Ah papa, koloba teke nolalaki na zamba. Nalali na zamba e, ya solo, ezaki foti na ngai. How do you mean? Olingi oloba nini? Ei! Nani, Papa ye. What is it? Loba nini yango? I shouldn't have gone. Fallait pas nazonga na nganga wana oyo nakende koluka. Nzoka azalaki utilisé par la déesse ya ebale ya Iwoji mpo akosa ngai. E mobali na ngai, nalobelaki yo e, omoni sikoyo. I still don't understand. Donc nakocomprendre kaka te. Sikoyo olingi oloba nini par là? Mwana na biso mobali awutaka te na déesse ya mai ya réalité, ocomprendre? I still don't understand. Mais nazocomprendre su te makambo olobi wana. Nini yango kaka? Navanda, nalia nanu. Pardon, pesaka kiti, navanda nanu. Esika mwana wuta ezalaki nganga ya mobali. Asukisi wana te, azalaki complice na déesse ya mai. Vanda wana mama, vanda nanu. Sikoyo omoni, sikoyo olingi otinda mwana ngani ebale pamba. Mama, tika nanu, kata nanu masolo, zela nanu, zela nanu. Ah. Baza kaka wana. Mwana mobali mpe azonga te. Voilà, bango mpe bakozala kaka na mawa. Bazozela kaka. Tala ye moko la déesse ya mai ya Iwoji abimela bango na lopango. Batala boye, tala elongi ya mabe ya déesse yango. Mais papa, sikoyo nazo comprendre te. Tala, sisaka makambo na ye, pardon, hein? Soki olingi kaka tokufa na maboko na ye, boyokana kaka mbala moko, pardon. Nini yango susu oye koluka awa na ndako na ngai, eh? Yo démon, oye koluka nini? Yo okainisi ngai na kozelazela, naza na patience wana te. Eh, ça va, boma biso ka, boma biso. Ozela nini, hein? Soki topesi okanda, boma biso, tosuka mbala moko, tosila na biso. Nini yango ko? Nini yango? Nazelaki mpe ntango mingi avec impatience mpo mwana na yo azongela ngai na 27e anniversaire na mboka na ngai. Oyebi, nazosurvivre banda kala, na banda kogarder beauté na ngai na makila bana mike mike, esali bambula ebele. Mais namelaka bana na ebale bazindaka chaque 2 ans. Hey, mwana ngai. Bienvenu, tala. What is she doing here? Mais azosala nini awa? Ye azosala nini awa? Belong to me. Yo nde oza ya ngai. Come to take you Naye nde now. kozwa yo sikoyo wana ekosimba te, impossible. Ah, see. Eh, nalobi tika, boya ngai. You are my husband. Yo nde mobali na ngai. I must rule Ngai this community. esengeli na dirige mboka oyo na yo. The sooner you accept that. E plutôt okondima yango, ekozala malamu mpo na yo. Naboyi, jamais. Oyoki ngai? Jamais, naboyi. Beta ye nguya, amama ye nguya ya mai, puissance mpe domination. E réaction mbala moko. Tala, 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 aye kosala choix, alobi nazongelaka jeunesse. Are you ready to come with Na makila ya bana, est-ce oza prêt olanda ngai? Soki oboma biso, boma. Na tour ya mama, abandi kofrapper bango moko moko. Tala mama, lolemo etangi. Their fate? Destinée na yo eza na maboko na yo. Why don't you kill us? Eh, obomi biso te, boni boma biso, boma, boma biso. Kill us all. Boma biso nyonso, méchante sorcière. You are untouchable. Tala, oza intouchable parce que naza na bolingo na yo. Bolingo wapi? Okosi, nalobi nalingi yo te. Yo nanga tobalana mpe bikisa baboti na yo. Sikoyo nalobi jamais, nakondima te, nakoboya yo kaka. Akangisi monoko ya mama. Tata alembi. Nzoka bamabala mosusu ezalaka boye, acondamner mwana mobali andima, sinon baparents na ye bakufi, atiki bango na etumbu. Condition kaka mwana bino andima ngai, naponi ye mobali na ngai. Soki alingi ngai, nakozongela jeunesse mpe kitoko. Awele mpe aye kokuta bango nyonso na mawa mpe na kolela. Mama lolemo, tala ndenge etangi. Tata mpe na liwa, makasi esili. Et voilà, bandeko, mpo na kobikisa tata na mama, condition la sorcière apesi ye: ndima ngai na yo tozalazala, bango bakobika. E bandeko, ekomi trop tard. Suka nango bakomi kolela bibembe, bakomi kolela bibembe. Qu'est-ce que c'est? Don't do this. Biko, biko, biko. A Osinaka akomi obligé asalela posa ya la méchante sorcière, asalela posa na ye, asalela bapuissance ya mai. Ebandi mabe mpo tata akufi, tozozela mpe mama. You must go to Umu. Esengeli okende na zamba ya Umoma, okende na zamba kozwa matiti ya bomoi. Ah, nde nini kasi nakoki komona matiti yango ya bomoi na zamba? Bazambe ya mabele oyo bakolakisa yo. Go immediately. Kende mbala moko sikoyo, oza na ntango te. Let me go and see Mama. Tika nakende kotala mama. Okokwa mpe aye, espoir eza ke moto moko ayebi mingi azali. Okokwa aye, sûrement likambo mpe ya malamu elingi esalema, po esika bazobeta, esika mpe moto akobikisa kozala. Nkem, chéri, bébé, ma poule, esengeli ozala na nsima, ozala na nsima mpo tala mama na ngai. Soki ngai nakie libela, nazongi te. Pardon, nalingi nalanda yo, na okende na yo, na otikala te. Pardon oh. Eh, mwana na ngai, pardon, pardon. Eh, kosala boye te, pardon. Okende mpo na nini? Yoka, yoka nano mama na yo ndenge azoloba ko. Leave her, let her go. Tala, tika akende ko, tika bokende na ye. Tala, yoka ngai, est-ce esengeli yolanda nga vraiment? Nakokende, nakobika te, nakokufa na yo kaka. Soki nakokufa, nakufa na liwa nzela moko. Bolingo oyo mpenza eza mosika. Tokei, landa ngai. Bandeko, soki bazongi te, soki bake libela ye, hey! Will of God. Te, mama, tika volonté ya banzambe nde kokokisama. Volonté yango eza kokufa na bango to kobika na bango, toyebi nano te. Bake koluka lititi yango, lititi ekobikisa mama na nsima wana. Maloba ya okukwa, tala mwana moke na bangenge ebele. Lisolo yango oyo tozokontinue na 6e saison, lisolo ya Awele mwasi kitoko. Tala ndenge tosukaki. Nalobi ya chéri, Mwasi kitoko Awele, esengeli yo ozala na nsima, tikala bongo, ozwa moyen kobatela mama na ngai na nsima soki ngai nakie libela. Te, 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 nalingi nakende na yo, nalanda yo kaka, tokende kaka. Eh, s'il te plaît, mwana ngai, pardon, koloba boye te, pardon te, mama, naboyi na nga oh. S'il te plaît, yoka mama na yo ko, eh, mama nazoloba malamu. Leave her, let her go. Non, bokende na ye, tika ye, eh, aba, batika kende. Eh, chéri, nalobi, eh? Est ce que olingi kolanda nga na bina kokende? Nakufa, nakufa na yo, tokende, tokende kaka. Voilà bolingo mosusu mpenza ya solo, ebanga nango liwa te. Vrai bolingo nde yango wana. Bango wana bazwi nzela, bakei. Voilà, bakoki kokabwana te, ata na nzela liwa bakokabwana te. Akoko alobi tika volonté ya banzambe nde ekokisama. Ekosuka wapi, bandeko? Lisolo eza kocontinue toujours avec Didier Parfait Ndimbola, sans défaut, sans tache ni correction, zéro faute. Eloko yango eza lititi oyo eza na kati ya zamba, mais nayebi te soki nzela yango eza ya pete, nandimi te. Voilà, bango mibale batambola à la recherche ya eloko oyo ekobikisa mama na Onasike. Voilà, balobi atako na nzela liwa, biso mibale na bolingo oyo tokokufa nzela moko. Voilà, mpo na mobali oyo malamu boboma Awele. Ha, oyo ekoya eya. Ye kosuka wapi? Voilà, eza na biloko oyo esengeli eya na vie na yo, ofuta le prix ultime. Eza na baprix mosusu moto so afuta, ekosenga liwa na ye, futa yango. Tozomona lokola mwana mobali oyo, soki atikali kaka na mama, eke lititi oyo azoluka na zamba nde kobikisa mama, akofuta prix ya vie na ye. Elingi koloba soki akokufa na nzela, akondima akufa na ye na nzela. Ah, babandi kolemba. Olembi? Eh, te, rien. Nalingaka natalisa yo collier opesaki ngai mpo na likambo na biso bolingo ya libala. Voilà basouvenir, balati yango na nzoto. Osali malamu. Voilà, azokanisa ye ata na bilembo. Zela nanu, ozoyeba so eloko oyo okanisi ya oyebi ya, eh, nazoyeba ko. Eh, bandeko, ce n'est pas le temps bo se rappeler na basouvenir ya bolingo. Eh, lititi nani ozwa mama mabika. Voilà esika bamoure bakutani, baempêche bango nyonso, mais bolingo te. Voilà, osinaka na Awele na nzela ya liwa, oyo ekoya eya. Mpo na bolingo, eloko ekokabolaka bango te. Na nzela bazokende, voilà, bakomi ekenge mpo eloko nyonso ekokoma suspect. Basu na confiance ata na nzete to lititi te. Wana nini, nini yango liboso mpo balakisi deja mosapi. Mpo nzela yango mpe mitambo ya bampuku na ya basimbiliki ezalaka. Obanga, kobanga te, kobanga te. Nayebi ke toza deja na zamba, nayebi, nayebi. Olingi opema sikoyo? Te, nazali na posa mai, mongongo ekauki. Ah, likambo te. Makelele na nsima, keba makelele wana ya nini? Bon, zwa mai mela sikoyo. Non, namoni oza kolemba, pema ata moke. Te, kopema yango te. Ce n'est pas le temps, toza na ngonga ya kopema te, tokei. Suspense. Po oyebi te soki nyama zamba pa obima bakote wana. Keba soki lelo eza mokolo bokomona mokomboso soki pakasa. Ah, mais na nsima okokwa moto ya ba revelation aza na ba qualité, aza mpe na ba don ebele, amonaka mpe na mosika mpe atangaka makambo ekoya lobi. Mais na ntango wana, ntango alali, nsima azo récupérer nano ba révélation mpo na kimia, révélation ekotaka mbango. Bango kuna bakei, bazokende kaka. Eloko nini oyo bandeke ya moi to ya butu bazopepa? Kombe kombe ya moindo, corbeau ya moindo, keba. Oyo eza ya molimo, oyo eza ya normal te, oyo eza ya bato te, oyo eza bikele mwa Nzambe te. Tala, memi abeti machete, awele na se, ekwei mikalikali. Balobaki tikala na yo, bazalaki na raison, falo tikala, mpo awa eza likambo ya bato baza na mitema. Zala na motema ya guerrier lokola kaka osinaka abandi kopanza. Bazoya me bazokutana mpe bazosuka mpe bazokufa mpe mbala moko moko alali. En tout cas, mwasi oyo akoya koretarder mouvement na opération pamba, mission ekoya kolala pamba likolo kaka ya mwasi oyo azokangamela bolingo. Lamuka, lamuka, lamuka! Hey, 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 hey. Ebandeli kaka boye, mwana mwasi, tika bapanique. Est-ce baleki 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 baleki, tika na yo, baleki. Sikoyo tokozwa lititi yango ya bomoi epa wapi? Toyebi mpe esika eza te. Nga mpe nayebi na nga te esika mpenza ezalaka. Bon, sikoyo so tokomi kuna te, kotala boye, tokoyeba ndenge nini? Bazambe ya mabele oyo bakokamba biso, bakoinspirer biso. Tokei, voilà, liboso kaka, nsima te, molende kaka, kolemba te. Bango wana bakei, voilà, bazoluka lobiko ya mama. Katisa bibale. Na ntango akokatisa mai, mpo bamai yango tozokamwa na bads batombokaka mpe puissance ya mai ezalaka sûrement. Soki okoti lokola mopaya, tunaka nanu, mpo ye mpe na mai alingi badéranger ye te, alingi kaka te suspense. E batelemi kaka, bakotala nini kaka? Eloko te. Ah, il n'y a rien. Oh, eloko te, tokenda biso. Nzoto eza nzoto, kotambola, pema. Voilà, mwa ntango moke ya kopema. Makambo oyo nde nini o? Oh, ondire eninganaki ndesi mokili yango euti koningana. Tala, eza koningana. Mbala oyo nde awela afongoli miso, atali, tala, mokili yango eza koningana. Voilà présence ya nani oyo amoni mabele eza koningana, mopepe lokola tourbillon. Elingi koloba nini ko? Baphénomène ebandi liboso na bango. Voilà, mbala moko présence ya nani awa? Ya motu te, me ya libulu. Nandimi ke baforce ennemi mpe ezali. Il y a aussi des forces oyo ekopekisa bango bakokisa mission. Bacréature, bandeko, lokola bascorpion ya kindoki, bascorpion, bandeko, na taille ya anaconda. Ah, oyo nzela oyo, zala mpenza mobali. Voilà, abandi kobunda na scorpion, babeta epeke likolo, mopanga eza kopepa likolo, elimwe. Tala baphénomène esili te, bandeko, ezalaki ebandeli, eh? Eza kaka nano ebandeli. Oh, voilà, bitumba etikali na liboso eza maboko pamba, ekomi ya makofi na pema. Moto tolukaka ye yo azangi te. Okoki jamais kokima ngai. Tala, naza na eloko na yo te, naza mpe ya yo te. Nazali moto oyo Nzambe akela. Longola nzela na ngai. Ah, sinon osala nini? Oh, wapi épée na ngai? Épée eza te. Ah, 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 ah. Hey, tozonga na biso, pardon, tozonga ko, ah, tozonga. Hey, molimo kobanga sans effet. Mwasi alobi mobali ya cd abaluka boye, koko na scorpion na nsima. Omoni, eza suka ya nzela. Yaka, yaka epai na ngai, bolingo na ngai. Aya esika badanger eza boye, bakatisi na ngambo. Nzoka o barugo mpe aza kaka azolandela mpe bolingo na ye. Yebake moto amai na makila kokimanga te. Azalaki kaka wana, ye mpe azokangamela bolingo moko. Na mibange balukaka mama oyo. Hey! Na mibange na bajeune, tala esika bakimi, bake wapi ye? Mabele kofongwama. Makambo ya sika nazomona awa. O mboka nini oyo etondi banzambe na bapuissance, batonda nguya boye? Mabele fongwami. Voilà, tozomona lokola moto alifelo na kati. Tala milinga, okoyoka makela, bato ndeti bazokima liwa na miso. Ah, kaka na mwa ntango moke mabele yango ekangami, mais eza kaka elembo ke bapuissance eza liboso. Kaka wana mpe balingi baleka, baleka kaka, po vie ya moto ezalaka risque. Eye wana bimi liboso na ye, abandi kofrapper. Sikoyo afrapper mobali yango mpo azoyokela ye mpe te. Nani atikali? Awele. Azwi mosusu, afrapper mpe mwasi. Daye kutu mbanda kotikela ete te, ata ta moke akotikela ete ye aza koya. Nani wana? Mopepe. Nalobi telema, oyo eza nde suka ya nzela mpo na yo. Koma osti ojofo, yo telemeli nga, koma osti. Ngu ya ngu kake bete na moi makasi, abimisa baforce ya kake. Voilà, eloko ezali mpe mpona kobatela mwana mobali oyo. A alongoli ye na nzela, mosusu abimi. Nzambe na nga, guerre ya bapuissance ekomi guerre ya bapouvoir. Bazopekisa basimba mwana nelaka. Voilà bilongi ya mibange mpe ekomi kobima. Obalugo azalaka mobange. Elongi ya mobange ebimi. Mibale na se babatami kaka baozela kaka oyo akoganye. Batikela bango bitumba molimo, bango na makila na mai na nzoto baza kuna te. Voilà la déesse ya pouvoir ya mai. Ekomi ya kopepa likolo, batiki mai bamati likolo. Bango mibale balonga, oyo akolonga alonga kaka, toza na mutu te toponi awa. Po bazo representer ba puissance oyo ezoboma, oyo eza kobebisa. Bango na bango soki bakobomana babomana. Na se ya mabele. Ona siki azoluka nzela aluka lititi ya bomoi, me nanu kaka azwi yango te. Ah, oyo tetia bandoki mpenza, oyo tetia bandoki bakiti na se, bitumba esili te na presence na bango bazotala. Alobi kaka na suka, yo mpe kende tala kaka na suka mama na yo, tala mama na yo malamu, kokufa te, pardon, kokufa te, kotika nga te awele, awele awa te, kotika nga te, kokufa te awele. Maloba suka nde bima bakotoi azwi mayaka, elembo ya bolingo, souvenir ya kitoko ya bolingo, azwi kaka elembo azongisi, zwa bomba yango. Oh bebe, chéri, chéri, te te te, awa te, kokufa awa te, kokufa awa te. Tala moko na nzela, fale pa kuta ya na ye, balobi malamu tikala na yo e, oboyi, akomaki pe te na nzela kaka wana asuki, asuki na nzela eh, ya molimo te, ya nzoto, abandi kobunda na nzoto ya makofi. Voilà ntango kande mati, aboyi komona ennemi, abeti ye mayaka. Eh, nzoka bolingo ezalaka na nguya nango, mayaka ya bolingo ebeti nguya mpe molimo ekimi. Voilà la déesse ya ebale, soki amoni bolingo akokoka te, naza sire yango nde solution. Sirma oyo atikali nde aye kobikisa. Oyebi kobomi sikoyo etumbu nyonso oyo mwana mwasi oyo amemaki, amemaki etumbu na mboka na yo mpe na famille na yo. Ngai nazalaka na guerre makasi na ye, me sikoyo wapi lititi ya bomoi? Yeba ke lititi ya bomoi eza na saki na yo, na saki na ngai. Tala eloko babengi lititi ya bomoi, eza eloko awele apesi yo, apesi yo lokola cadeau ya anniversaire. Oh ah, na comprendre ntango na tongo-tongo awele ayaka kopesa ye lititi, akabeli ye, alobi joyeux anniversaire. Lititi bakabaki na tongo yango, lititi oyo babengi lititi ya bomoi, nzoka na moto apesaki lititi akufi. Soki bakotaki zamba, bamemaki solution deja na saki na bango. Cadeau ya anniversaire esengelaki yango nde ebikisa mama na ye. Azwi ntango nde akolela nano awele, awele o wa ngai wa motema ya bandoto mpe ya mokili mobimba. O natika yo kaka na batango oyo oponi, ntango oyo kaka ntango namoni bolingo ekomi na ntango ya kosepela. Nakosepela na nani? O awele. Aleli bolingo ya awele oyo bamoneli bapasi mpe batie barisque nyonso. Voilà, na ntango oyo soki kolinga, mposa kolinga ekozala te, mpo awele kaka moto akangaka motema na ye akufi. Mais soki aza mobali oyo esengeli avivre na mokili, atikala mpe kosala choix mosusu, likambo te. Lokola liwa eye kokabola bino, ndima kaka. Ekosuka wapi, bandeko, soki ya solo mpo na bolingo esengelaki abikisa mama na ye? Soki mama abiki, ebongo bolingo abandela lisusu a zero, abandela na ngambo. Voilà, Igwe ye kutu likambo na moto te, ye milangwa kaka ezanga te. Anotie le roi Igwe mpa na ye kolangwa autorisé eza na mobeko te, kangaka bato balangwaka na mboka oyo. Oyo eza bokonzi ya bato ya milangwa. Azalaki na nzela mokolo yango na ngambo, mpe mwana mobali moko aza koya oyo na sike aza koya, mais elongi ya kolemba lokola moto awuti bitumba te, alors que victoire ye soki aye, bato bakozala délivré. Voilà, soki mpo na awele nde alembi nzoto, bandeko, azwa courage, vie eza nanu. Voilà, Igwe mayele na kisangala ya kwiti ye balobi kwiti ezala mpo bokonzi ewumela liboso na bango, bamona le jeune homme mbala moko abeleli: "Hey, bika ntango molai, wumela Igwe, Igwe, yo nde, yo nde." Ah, ah, obengi ngai nani? Yo nde nakobenga Igwe, yo nde nakofukama napesa lokumu. Yo oyebi te ke banzambe bapona yo mpo yo nde okamba mboka oyo? Ngai yoko ebongo nani? Ah, ah, mbano. Mais pardon, c'est l'erreur, eh? Bapaka boyebisa ye Igwe tikoloba boye, nazongi na ngai. Oh no, tala, zwa ye nde esengeli bapesa couronne, azala couronné avant 4 jours ezoya. Ye nde azali mpenza mokonzi abelema, abongama mpo na bino. Nga mission na ngai esili awa, bomoni malamu. Oyebi eloko batindaki asala? Acéder pouvoir na oyo banzambe bapona. Azotala oyo na sike, alobi yo nde, ye mpe alobi ngai te. Moto ya milangwa oyo, soki alobi vérité, bondima. Botalaka milangwa te, mpo baconséquence ya kozanga koyoka ye, bomoni yango. Ake na nzela na ye, alobi yanga esili, nalongoli couronne, esi nabwaki elembo ya bokonzi, bolanda ye. Bapaka basengeli kosala cérémonie, bapesa pouvoir na mokonzi ya sika. Voilà, soki lelo mokonzi aponami, soki ntango na ye ekoki, eza ntango na ye. Na ndako, bapaka baye balobi boye: And I am not interested in Naza na ngai intéressé te mpo natambwisa mboka oyo, naboyi na nga pouvoir. My elders, Bapaka: my son is too young. Mwana na nga aza jeune, aza mwana moke mpo bopesa bokonzi te. Age is not Âge kutu yango balobelaka te mpo na kokamba mboka, âge yango te kibokonzi. 20 years. Soki moto yango déjà kaka 20 ans eleki, aza motu ti akokamba bien. Bazoluka baconvaincre ye: "Tala, mwana na nga oyo, mbala mibale tozozonga mpo na kobondela yo, pardon, pardon, tobondeli yo." "Ah, mwana na ngai, olobi nini?" I am not interested. Naza na posa ya bokonzi te. Naboyi na ngai. Ebongo bapesa nani? Ah, osilaka me oke wapi? Mwana ngai, yaka, yaka, yaka. Osi o mama, tika ye, motema na ye eza nano na kilo. Bon, likambo te, tozonga nsima mpo baponi ye kaka ye, mosusu te. Enfin, kiti ya bokonzi ekovanda kaka polele te ntango nyonso. Enfin, mama biki, mama telemi, yango kaka nde nasepeli komona. Oh chéri, ezalaki destinée na ngai nakufa. Ezalaki bongo mpo nazwa moyen koboma cette méchante sorcière. Sikoyo nde otiki ngai ngai moko na mokili oyo. Vraiment, mokili oyo esili elengi. Ndenge ndeko na ngai mwasi alobaki, esengelaki sacrifice ya monene epesama yambo ndoki oyo, la sorcière, akufa. Sikoyo toyebi tolongi na suka, mais eza total, eza victoire totale te mpo na ngai, eza ya yo victoire. Nalingi sikoyo molimo olenge pema na kimia, mais ndima oyo bapaka basengi yo. Boni bapesa nga bokonzi, yo oza te pembeni na ngai. Eh, aza te, disparu. Acomprendre te masolo ekomi ile elengi boye. Awele, yaka, zonga, zonga. Awele aza te, akei. Apesi kaka liloba te, ndima liloba ya bapaka. O maloba ngo nzoka na se ya ndoto, barévélation eza koya kaka. Ntango alali, aloti bandoto. Osinaka aloti ndoto, mama ye na nsima a abandi kolamusa ye. Mais c'est le temps yo mpo bosana mwana mwasi oyo. Awele ake na ye libela, kozonga susu te. Mwana na ngai, esengeli quand même olekisa makambo yango mpe te. Mama, non, ce n'est pas possible, nakoki te, ce n'est pas possible. Mwana na ngai, mwana na ngai, okobanda kolela ye kaka vino mobimba te. Mama, nandimi na ngai nalela kaka Wele, nalela ye. Nayebi qu'avec le temps nyonso ekoleka nsima na yo kobosana. Pardon, kende na kati, kende kolala, kende na kati, lala ko, mwana ngai. Eh, tout ira bien. Ei, Awele otiki ye na nani? Yaka kolala ko, mwana ngai, tika kolela ko, bébé. Kozanga bolingo, voilà, toyebi ndenge esalaka. Bakoremplaçaka jamais bolingo ya mwasi olinga na moto mosusu, atako liwa ekopekisa bino botambola lisusu elongo. Osinaka, tala, biso tosali nyonso na bomoto na biso mpo toluka motu aremplace yo, kasi tozwi te. Pardon, mwana na biso Osinaka, kanisa nano mpo na mboka oyo ko. Pardon, eh, yo sunga biso tokata likambo na malembe. Tala kaka, toza na moto mosusu te. Kiti ya bokonzi yango wana eza polele. Osinaka, pardon, tala, bato bazokufa, bamama, bana, bamikolo, bapaka. Tala ndenge tozosila vraiment. Tala ekulusu tozomema sikoyo na ntango oyo. Oyebi makambo oyo tozomona na mboka, toza na contrôle te. S'il te plaît, sunga biso. Onowu. We will not stand up Tala. there. Tokataka makambo awa te. Osinaka accept our offer. Tala, yo osalaka keno ye esandimi deja. Aa. Alobi nini? I will accept Nandimi kasi. only on one condition. Kasi na condition moko. Mbano, condition nini? What is the condition? Condition yango eza nini? That I will be crowned Ngai nakozala couronné a queen. Sans une reine. Nakozala na reine te. Ah, ah, ah. Mais mwana ngai, You don't want to marry? Olingi kobala te? Hey, Ei, mais andima kaka, esili nango te. Lokola ndimi ye, tosuki wana. Toloba su nini? Condition na yo tondimi. Igwe, ozanga mwasi, ozanga reine, tondimi. Kosala boye te, pardon. Iba, pardon kutu, pardon. Voilà, boyi na ye kobala, mais bopese kaka bokonzi. Et voilà. Congratulations. Congrats. Oh no. Azwi destin na ye na maboko. Ejikwa agwa onye ọcha. Akosala kaka oyo motema na esengi. Mama bandi kobondela ye vraiment, ata bakoko na ngai na nsima namona te, vraiment nakufa kaka boye namona koko te. Et voilà, c'est la fin de l'histoire, esika bapesaki pouvoir na Onasike. E lisolo, bandeko ya mboka, kimia mpe koti. Enfin mokonzi amonani mpo avanda na ngwende. Voilà, film na biso esili. À Dieu soit la gloire. Mpo na plaisir na yo, merci. Ezalaki bongo wa bino Didier Parfait, sans défaut, sans tache ni correction, zéro faute. Masolo tolandi mosusu eza kozela yo. Banimero eza ebele, bafilme eza ebele. Continue kolanda et à la prochaine. Ọ bụ gịnị ka m mere? Onye ka m ji nke ya? Onye ka m chọrọ okwu? Onye ka m mere ihe? Onye na-achụ m ụra bụ m aka, ọ dịghị ihe m mere gị. Ịbụ mmụọ, ịbụ mmadụ, abụghị m nke gị. Onye na-achụ m, achụzina m, onweghị ihe m mere gị. Onye na-achụ m achụ.